No tya mwa poison, tya mwa nini, naza deya na sa mabele. Si ce que tu as dit est vrai, assume. Si ce que tu as dit est faux, assume la situation. T'as pas besoin de sortir, t'as pas besoin de t'exprimer, koloba te, fanda nie. De toute façon, eumi ate na internet eleka, la preuve eleki, yo bimi oyo oloba pourquoi? Oyo eza complot, nayebi ke ya complot. Complot? Oui, nayebi ke ya complot. Na ka nini ya babakuk to na kati ya famille libota? Po tozala pembe gelo. Te, naozala pembe, naozala pembe, naoloba. Yo bimi oloba oyo oleka pourquoi? Etango obimi oleka, loba likambo euti wapi? Ozo koindexe bato indirectement. Nga kutu mambo ebele kuna naloba esu te. Bamambo na bino naloba yango su te. Naoke malembe, eza bainforma, omoni makambo so ebimi na ya lokuta na nini eyaka. Nakoya mpe ka te, naokende nazo rassembler, parce que Qu'est-ce qui se passe? Selon Kimbimbi, babetela ye lisolo ke Mundirba eza na garçon moko aza so cameraman, asola mpe na Mundirba, asola mpe na ye. Elobama ke Mundirba aye na objectif ya koluka korécupérer place na ye Kimbimbi. Est-ce que ezalaka toujours important to ezalaki important bato bayaka kodefendre Bellevue? Te, wana ezalaki important te, et puis ye moko mpe aza na ntina nango te, ezalaki important te. Mundirba. Te, wana ezalaki important te. Oh, comment ça? Oh oui, nga nayebi. En tout cas, nga mpe dernièrement nayoki ke Mundirba azali na besoin osala nga mpe kumwa boye, mpe asala mpe kwango, mais ya yo nde naocomprendre yango te. Yanga kuna kocomprendre, mais yo naocomprendre yango te. Oyebi complot koyi koya kosalama nango, mais so oza ignorant, ozaka ignorant. En tout cas, nga mpe dernièrement nayoki ke Mundirba azali na besoin osala nga mpe kumwa boye, mpe asala mpe kwango. Ozo comprendre? Peut-être toza innocent, ozaka innocent. Toza innocent na bamakambo wana, ozo comprendre? O te, bayebisi nga Mundirba, je dis comment ça? O te, Mundirba bandeki kotonga, dotonga na tel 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 tel. Mundirba kuta bandeki koluka azwa place na ngai boye na boye, boye na boye, mais bamakambo elekaki tellement que finalement nga moko mpe na ndenge na biso naozwa so baproblème moko boye, etc etc. Ndenge nga naye ngai, donc nga naya kokende, nga na longwe et tout et tout. Tomi atikalaki, je pense balukelaki Tomi mutu mosusu mpo ndenge banda osima te. Bref, il est parti. Mais mabe ezali. Libota, famille libota, focus na événement na biso oyo eza le 29 mars na Showbuzz. En tout cas, boya ebele, eza occasion. Moto oyo nyonso amona madame Bellevue te, amona Ursile Pechanga te, amona mama Lor Mbongo te, amona papa José Nzita te, Davina Apwa, Linda Coach, en tout cas eza occasion boya kokanga na bastar na bino bafoto oyo bolingaka. En tout cas, événement eza le 29 mars na Showbuzz. Billet eza kaka 10 $, VIP eza 30 $. En tout cas, bokozala déçus te, parce que prestation wana, en tout cas eloko baosala wana nano esalama na comédie congolaise te. En tout cas, boya ebele, bokozala vraiment déçus te. Bainvité spécial na biso mpe nano todévoile bango te. Bomona kaka boye Ini Edo aye, bomona kaka boye o Merci Johnson aye, en tout cas. Kinshasa réveille les esprits. Showbuzz est dorénavant le temple et le carrefour des artistes de grande renommée à l'occasion du 7e anniversaire de Bellevue TV. Bellard Production organise un spectacle 5 étoiles au Showbuzz de Kinshasa. Le menu est royalement à la hauteur de l'événement. Le One Man Show avec plusieurs cadors. Maman Kalunga, Aïda, Marie-Jeanne Bololé, Décor, Maman Moseka et d'autres fauves du circuit. Les femmes batteuses seront au rendez-vous en mode ballet instrumental. Sans oublier les clous du spectacle avec vos célébrités comme Bellevue Kandi, Annie Biassi Biassi, Gesho Engange, Munkina Dacosta, Marina Laba, Vini Malonda, Patrick et d'autres étoiles. Showbuzz ouvert pour tout le monde ce samedi 29 mars à 17h30. À 10 $ simplement, 30 $ pour les places VIP. Passez vos réservations sur 089 020 00 21. Une seule adresse au Showbuzz sur croisement des avenues Colonel Monjiba et boulevard du 30 juin, en face de la grande concession Utex Africa. À ne manquer sous aucun prétexte. Eza cause nango Mundeba nde baremplaçaki scénariste. D'ailleurs, pourquoi? D'ailleurs, Yagola nanu azalaka na programme ya mutu. Tika boye. Ben oui. Ok. Ben oui, moi j'ai de preuves concernant ma maladie mentale na ye. Aza psychopathe, aza psychopathe. Yango ye nalingaka mpela kolanda nde mingi te, parce que un psychopathe, makambo mosusu alobaka, ayebaka te. Voye, soki oza psychopathe, okoloba makambo kaka ezoyela motu kaka tika oloba na yo, mais okozwa ta ya koanalyse te, okozwa ta ya kovérifie makambo wana te. Comprends? Aza psychopathe, ye mpena aka psychopathe. Ye alingaka mingi kosatake na ye te, mpo aza na psychopathe. Kolongola motu scénariste, Bellevue Kandi, Bellart Production, eza, c'est toute une entreprise. Maison de production. Eza maison de production, eza entreprise mobimba. C'est-à-dire que chacun de nous, chacun ya bato batravaille wana, baza baposte yango basimaka. Si, si. Question oyo mpa nalingi natuna yango bien, parce que yo mpo oza comédien. Lelo bino bacomédien bolingi bolatisa madame Bellevue charge moko boye, eloko nyonso ekweyela bino bacomédien, ye fo abima ntete nango. Ntango balobaki Bellevue Kandi nde moto asimbi fongola ya théâtre lelo, bato ebele baotya tembe. Papa Richard aza membre biologique ya famille ya madame Bellevue te. Madame Bellevue, soki ntango babengi au secours, aye rapide, parce que ayebi ke azalaki meilleur ami na ye, azalaki grand frère na ye, bawumeli banda kala. Mais bato bazocritiquer, balobi ke ye aya komilakisa kaka soki deya likambo ekoyami bimisa ye aza la patrona. Est ce que eza censé bato baloba bongo? Parce que bacomédien baza ebele, ndenge nini membre ya famille ya Richard babengaka na Bellevue Kandi po akende? Papa Sabato, je te dirais une chose. Omoni, babambaka libanga na manga etela. Et puis être leader, leadership babotama nango, babotaka, babotama deya baleader. C'est-à-dire so moto aza leader, c'est-à-dire abotama naki leadership. Oyo akomaka leader wana, bafokisaka, comprendre, akomaka leader te, abotama ya leader. Okoyeba yango ndenge nini? Oyeba yango soki so problème moko ekomi, omoko bazalaka ti toyokana ya koloba nini. Mais omwana mosusu wana, ça arrive même na bafamille mosusu, omonaka ti tozela mpamisa yana, tozela mpamisa, mais omwaki na mikolo na mosusu baza wana oyo mpe baleki oyo mosusu ya mbongo mpe babotama liboso, baza wana, mais bazela bayoka mot à dire epa nani? Pa Pams. C'est la preuve que non, Pams, elle est leader. C'est ce qu'on voit aujourd'hui chez madame Bellevue. Elle est leader, elle est la patronne. Bango tout babanga, omoni moto batiaka le mosusu, batiaka kaka kotimbaka no ebeka nani. Bango consciemment bayebi ke Bellevue, elle est la patronne. Consciemment bayebi ke non, Bellevue ana niveau na biso te, niveau ya Bellevue eza likolo. Faut obenga Bellevue, Bellevue azala wana. Mais Bellevue kani so asala acte wana ya kokende mpesi na lopango ya papa Richard, parce que papa Richard novanda, eza te ke non, po parce que amilakisa, non, atali signe wana ya reconnaissance wana aye papa. Il faut papa Richard, il travaillait na Bela Production. C'est-à-dire faut nazala wana, faut nakende wana. Et puis morgue ya Sana, kolongola papa Richard na morgue ya Sana, kotia na cinquantenaire, eza te ke non, elle a fait ça pour à se faire voir to à se faire remarquer. Bon, na niveau mpe ya papa na biso Richard, ndenge akoma, bakoko tike na Sana te. So batikaki ye mpe na Sana, balingi bacritiquer. Kaka bango bata liboso ngo mwa bayagola, bapsychopathe bayagola ngo mona babolokoko monoko monene. Olobi. Ongo mona babolokoko monoko monene, kombo na ye bana na monoko na ye bolokoko monoko monene. Bellevue Kandi, ma fille. Waouh! Bellevue Kandi, ma fille, bravo. Bravo à toi. Mpe na équipe na yo nyonso oyo bosanganaka mpona kosepelisa biso. Septième anniversaire ya Bellar TV na Showbuzz, mais kozala likambo le 29 mars na Showbuzz. Nakoinvite bato nyonso balingaka théâtre, théâtre ya solo, ya bosoto te. Boya na Showbuzz le 29 mars, boya kotala bastar na bino, bato oyo bolingaka, bato oyo basepelisaka bino, bato oyo bapesaka bino gaieté, bonne humeur. Boya komona bango na Showbuzz le 29 mars, mbunzu na mbunzu, far à far, en live. Bokomona ba star na bino na Showbuzz le 29 mars. Boya ebele, bosoutenir ndeko na bino ya mwasi, mwana na biso Bellevue Kandi, la patronne. Mokako swa euti epai nga papa no na Londres, icône ya mboka Kimbanseke, papa Lobe ancien Bougara. Boya le 29 no, oh, le 29 mars, ouais. Le 29 mars na Showbuzz, bosepela na baartiste na bino oyo basepelisaka bino, oyo bolingaka bango, bomona bango en live. Septième anniversaire ya Bellar TV. Bellevue Kandi, ma fille chérie. C'est-à-dire kombo, ah Pams, kombo ezobalana na monoko na ye, bolokoko, monoko monene. Oyebi mwana mobali akomi responsable, papa mwana aza ayela o mabe. Mobali na 19 ans apekisa biso. Tika boye, Pasha nde. Azwi Pasha. Tika boye, akotini na Pasha. Ah, petit na biso. Ah, tika boye. Mobali moko ba tranquille que tout ça, oza petit mwa moke mo. Siko seke bazala ba sans esprit, monoko nyonso mobali. Eza monoko pamba. Oh. Oza Pasha kasi bon bon bien na foni no lokwa nga pela boloko na kolingi te. Mpona nini? Mademoiselle ayi to. Ah, moi mwasi. Oh, ah, moi mwasi, elle n'est pas belle, elle n'est pas présentable. Ah bon? Bango faut baluka babana na mike wana a intimider na ba 10 $, ba 5 $, mpo bana wana balenga ba 5 $ wana mpo balinga balingana. Mais so mpena noko boloko yanga, tonton pouvoir maestro boye, boloko na nzela na nga oleka te. Yagolo oleka te, misolo kuna parlons même pas, oleka te. Nayebaki kotanga ye. Ah, mais nabi Pams, ah, totie babino, totie bango te, bapusana te, bapese te, bango nde bapese te, basolo, bango nde basolo. Bato bayebaka même pas, bato bayebaka. Ah, mais omoi likambo nani ya boloko azala te sans test. Ah. Tika boye, tika boye. Sans tache nde ya bolokoko. Likambo ya bolokoko. Nakanda makambo nango likambo ya mokie. Te, nandimi te, sans tache te. Je vous dis la vérité, bon, pourquoi lena sans tache? C'est vrai ça. Naka koluka ye, nako patrouille ye ye. Tala Pams, bawana baoloba bongo parce que baza makoki wana te. No niveau papa Richard, batie nani nani na sana, non, c'est pas tout propre. En plus mpe ntango tokendaki kuna, bambome na sana, okoka kovanda te parce que sana déjà solo. Et puis eza rempli, basoda babomi kuna Est, bango tu baye batia bango na voilà, baza soki ba 1500 combien de morts. Siko ata motu akufa mo, bato bangiringi wana baselema bakufa, bakenda tia basena, baotinda baevaki ya bango, bokende te, bokende awa te, bokende place mosusu. Bato nyonso bakoreya wana baodégage bango. Bellevue Kandi na motema malamu nde atika pena papa Richard kuna, ekosimba te. Alongoli ye, atie na cinquantenaire. Est ce que tobengi esila apesa biso mbongo? Sila apesi mbongo te. Est ce que tobengi esila apesa biso mbongo? Sila apesi biso mbongo te. Akabaka mpe, balobi akabaka te. Akabaka mpe te, akabaka mpe te. Yango akamisaka nga bazuma ti bozalaka kuna, bozuma libanda ezoyitela, bozuma libanda ezoyinda. Tala zuma, nga na kokonala na biso ko maintes fois. Oyebi ngano mpesi tovanda, ngano mpesi touta na biso ko maintes fois. Bouta mpe na ye. Toyebi, yebi ngai, toyebi bien. Bon, système ya Chizuma, tofilme, so filme, obeti 3 2 1 0. Action. Ye siko alongola siko 0 amuluba ti atiana na Chiluba, Chizungu. Wana action na ye, wana action ya Zuma. Bandela na comprendre te. Omoni babeli wizi ofini direct, opeso action, action. 3 2 1 0 action. Est ce qu'on va 3 2 1 Chizungu action? Pourquoi na 2015 boya neti basala na biso basila baodirige bato na bango bien te? So si réellement bango baodirige, mpona okaka abwakaka bango, bato to badefanda ye, abwakaka bango seki atalaka. Abwaka bango bathéâtre. Donc faut bokeba nanga, naza camarade na yo te Zuma. Boyebaki na Congo nakobanga mutu te ni Sila. Lelo boya ozwa part ya Sila, bravo, mpo boza bamanja, bozela retour na bino eza mbongo, mpo boza bamanja. Pourquoi na 2015 boya kokumisa ye te? Mpo azali na eloko te, c'est ça non? Na 2016 boya kokumisa ye te mpo azali na eloko te. Sikoyo lokola akomozwa eloko. Nde bongi bokumisa ye, bokitisa bato nyonso bakita, bosala bajeu wana entre bino na alaki azoloba la baronne. Film oyo azoloba wana bajeu wana belle ezala film na nga. Ajoue mpe na Bellevue solo? Si, film na nga bajoue epa na ye. Oh, donc likambo oyo Karine alobaki ya solo ko, mpo babi akosaki. Non, film na nga ezalaka na chaîne na nga. Non, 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 non. Eya na chaîne na yo? Chaîne na nga, film na nga. Wana te, eh? Aza star, aza spécial mpo na ngai. Ah, mwasi kitoko. Eh, bonne na ngai. Soki ozolela obwako mpe siko na elengi ya Congo site na biso epa Tracy Mbelenga na Glody Diaso. Ndako mela jus. Bellevue likambo nini yango? Oh. Na 2017 wa. Ba joua na Bellevue Kandi. Oui, epa na ye. Moto dirigea film wana nayebaka ezalaka Christian Sugar. Si ok, donc c'est vrai, Karine a raison. Si, eza na chaîne nanga. Tozwaka neti mayonnaise. Naza Habacuc. Eza kozanga nde esala ye. Parce que so abanda omona ata 10 francs, 20 francs. Osala ba blague wana te. Pourquoi Gesho asala yango te? Pourquoi Pierrot asala yango te? Pourquoi banani basala yango te? Ba Omar Kabongo basala yango te? Ya Costa. Pourquoi? Nafanda pena na TV namoni pena bana na baofinga vie na nga pasteur Pato. Ntango aofinga bongo, côté peut-être parti oyo azalaka, batikala oyebisa ye te ke kofinga vie wana te. Te. Nazotala émission mosusu baofinga vie Masasi Kabamba. Est-ce que ozo imaginer? Eza ba erreur ya ba vieux wana. Omoni ba jeune basalaka. So basali no pa vieux mbala, vieux mbala okoti pa bino akobeta. Ya Freddy. Eh, basala yango te. Eza po ba vieux na biso bazali peut-être play. Série ma meta kaka o meta. Aosala succès. Sila azalaki. Parce qu'il y a des succès hein. Bato oyo naotangi bo basala succès bayembela bango hein. Série sœur na biso mama na nga napesi mbote mama Charlène Benz aosala succès. Sila azalaki. Donc succès. Donc lelo pe attends, lelo pe bakoya pe facile bando finga mama na nga Charlène Benz bando tirer bando tirer pe mameta facile pour na Sila, c'est ça. Pourquoi na ba Sila? Parce que na mona bato ba ki finga ezali bato ya Sila, bato ya Bellevue te. Alors faut sœur diriger bato na na yebi koloba. Na mwana soda nayebi koloba. Nga kutu likolo na se ekweyaka nango te tuna president Duce nalingaka defaite te nakola nakola na defaite te. Na mwa ba problème mingi ozali mpe na problème récemment na mama Theresia bowelani te mama Theresia lipalanda bato te oza na eloko awela te nga asalaki kaka moka nde nalobi boye nde nasalaki émission na boye nabiki euti boye ye boye ye boye leader lokola nga na dirigea plus de 5 quelques personnes na Congo nasala succès nga moko na banda kofuta chaîne 350 balles chaîne mosusu nakofuta 250 esali combien nafuti ndaku nafuti maison nafuti bonne nafuti boye nasali boye oleki na tembe pena oza na facilité kader yo pena oza zoba eloko sere na nga na traitanga na te mais baza ba incapable ya kofuta ba chaîne même ba chaîne ekoma même ba 50 baza ba incapable. Mais moi, j'étais capable de foutre ba chaîne bongo ozo benga nga zoba na dirigé plus de 5 quelques personnes. Ah, ba benga zoba po touchaki ici là, c'est ça. Po ignoraki neti oui bato. Mais na touché si. Si s'il faut na ba vérité, na ba vérité. Si les pas na nga zana. Pas na nga. Aza grande sœur, collègue. Si to suki wana. Parce que bolingi bokomisa likolo na nga. Non? Nga pa Nzambe, mutu ya likolo, mutu te. Na voyagaka eza mwasi moto abengaka yo. Mwasi après kobenga kasi. Abengisa yo na Londres. Mwasi yango mpe ondire mayonnaise moto atyaka bino ya contact. Kade mwasi oyo ozwa na Londres awuta na nzela ya mayonnaise. Mayonnaise oyo ovandeli ozofinga. Mayonnaise wana moto asala yo okende lelo lopoto. Tala Sokomuto Zuma. Ah, oza libandi lowa moto asalaka film ya porno naza camarade na yo te mayonnaise ye moko atika kozala na mwasi ya poto te atianga contact na mwasi ya poto na moto atalaka intérêt na ye mamniolo. Oh, eza yango lokuta? Ah! Oyoki yango aye? Na ba réseau tomonaka no mayonnaise nde apesa yo cope ya mwasi wana ya Londres abengisaka yo mais yo olobi ke o théâtre futa o poto na famille. Épargne, confusion. Épargne mango mayonnaise na mango épargne ye déjà. Quand ovuluza abomela ye moto na duce épargne épargne na otire omoni ke esala bien te. Ah, nafanda na ye natikala omona mwasi te natikala omona mwasi moko pete awuti poto aye mpo na mayonnaise non. Mwa reconnaissance so eza bongo mpo ozala reconnaissant hein. Moto akobeta histoire nanga eza babino na batracy boyebi ke avant nazala nakutana na mayonnaise nazalaka nao na bino déjà bato ya mambo wana nyonso nazalaka nao. Omoni bilongi no wana eya bilongi oyo ebanda obangisa bato soki moto akufi ke soki otali yango na cercueil boye okokolala na butu te. Bilongi na yo wana keba, naza camarade na yo te. Mamu nasala na Congo otikala osala yango te na bato okumisaka. Na bando expliquer yo. Akumisa ye aza moto ya nani? Ya Sila? Je m'en fous de lui. Na bando expliquer yo. Seki nga naza na Congo. Na bando expliquer yo nga. Oza ata na jeune na nga te. Tango na loba ekoma naza orgueilleux. Yo Zuma. Yo vanda na ndako ya combien na Congo? Yango alobaki nini yango esi yo makasi boye papi kade. Yo. Alobaki nini? Le passé na nga ata ya 10 oza nango te. Bato tout balobelaka bango wana. Ata le passé na nga 10 ans moto nango te. Ya 10 ans natiaka 10 ans passé. Na Congo aza nango te. Ofuta ndako ya 6 ozwi mbongo wapi? Yo moko oke obala mwasi na ndako ya na nini sala bibembe balela bibembe. Ozwi yango wapi? O respecte bato oyo Zuma. Yo soko mutu bayuma. Sila te lobaka na moto aloba peut-être sila pa yebi. Bayuma ayebi. Eh. Yebi batalaka babwakaka bango. Bayebi. Oh papi Kader. Comprenez, j'avais. Nabima na groupe ya mutu te. Bon sila wando fute pas belle vie. Ok. Ba ba cook balinga boye te ba oyela yo. Eh. Pour la vérité. Soki baye nga mpe na Mais apparemment tendance no eza trop belle vie. Donc tokoloba moto alakisa nzela eza belle vie. Belle vie. Okay. S'il faut remercier, c'est belle vie. Je mange pas mes mots. S'il faut remercier, kokumisa tselelo eza belle vie. Mais moto akolakisa nzela mosusu mpe aya komosala mie ke ye. Wana mpe faut reconnaître yango. Kosala mie ndenge. Te okolakisa nzela yo olakisi moto mosusu mpe akopie asali azosala. Seke lelo aloba koma koloba action parce que lingala evandi na kasi lingala evandi wana sikoyo kozala trop pembe na biso bato ebele ebele wana bakinois solo solo nde lingala ekoti sikoyo mwa pakomi fier wana, mais devant moi akoloba te, devant nga akoloba te. Onga mpenza pena ezuma pena mpeza na e te nabi pams toza yo oyebi to na ye toza bato. Je suis pas ingrat na bamama ya vrai. Ntango na ye famille libota sika ta ndenge nazalaki nata nde sikoyo yakomi loba na ah ochange makasi. Pa Foster loba, pa Foster eza mwana nde akomi. Ochange makasi, mais bango matama ezozwa place ya monoko. Bango eza nini? Bango eza nini? Babiloko bamelaka nanu d'abord et puis na ba bamai oyo evandaka bango, baresi bamoura tout ça, bango baleki tu bamai bazwaka ya biso bamibali kasi te bapede pede kasi pede ti yo ntango pede obimi na mwa mobali parceke mai wana bino basi eza place moko ekendaka ti parceke bango ekendaka. Yango bakokoma mabumu minene. Ok. Petit baresi, petit baresi bazalaka de carré. Appétit. Ah, ce sont mes petits. Ok. Parce que nga nayebisa ko toyebani bien. Biloko mosusu oyo bameka bakota pouvoir esimba te. Yango mo tobendana. Ah, yo mpe wana lobo. Bato te ebele. Tala, baza ebele. Nakotangi oza kingani. Bamiso bazo bakombo batonton batya liboso mpo bakasi. Tala, ce sont des tontons tantines. Voilà. Lelo ba Na moto ya kozwa atindela nga 700 $ oyo batiela nga makila ya liboso, mbongo ya liboso eyaka ya ye avant oyo bakongolelaka nga eya. Atindelaki yo 700? Mais nayebi ndako na ye te, même esika ya restaurant na ye nano nakenda te. Moto akende ozwela nga nde mbongo nde moto amona ta mokolo moko te na moto ya kozwa atindela nga 700 $. Lobi ke bino bato ya famille libota bodeside bato baya matanga te, bokomi ocréer badésordre na bamatanga ya bato, bokomisi matanga ya papa Richard ya bino. Okoloba nini? D'abord, ce que moi j'aime chez nous, la famille libota, nous tous, nous sommes des intellectuels. Très bien. Et puis nous tous to réfléchissaka mieux que bango. Nous, on peut pas décider que non, voilà, eza réflexion moko trop banale. Eza trop banal. Est ce que mama Bellevie to biso bacommunicateur na ye to badéfendeur na ye toloba ke non, moto aya matanga te? Non, papa Richard mpona Congo mobimba, mwa bato nyonso tu bayela bango matanga. Ntango oya matanga wana, kofilme no biso te, yo filme corps elali wana, mais bofilma ne bino na bino. Ozo comprendre? Tobona biso koma susu ke no Pams abenganaki nga, nga na filme petite wana MK, petite wana makolo baluka wana, petite wana MK wana oyo kokola na ye kuza kola na mayandi tika kola na bumbu na se kuna ngai pa ah mwana bumbu na se kuta mai moi. Pont oyo pont wana ezalaka ni wizi, pont oyo ekaboli Bumbu na Selembao, kota base kuna. Akola kuna. Akola kuna bayandi mpe masuba kuna mbetu kutu bani pecha moso asubi na babiso oyo bavai baquartier so osubi bani tobiso na quartier tokomowolola yo abeti bapeta mkala atema atema na oyo te pams. Dudu supu tala simbano nyonso mutu nyonso tout mais Bellevue te parce que nga nayaka mabe mpo na Bellevue. Bellevue kandi nga nayaka mabe mpo na ye. Bokomisi matanga ya bino. Tokomisi matanga neti biso d'abord Bellevue kandi aza actrice comédienne. Comprendre? Ouais. Akufi aza acteur aza artiste comédien. Ouais. Mais c'est normal eza ya biso ba artiste comédien. OK. Te balobi ya famille libota, bakomisi yango ya famille libota. Eza moyen ya kosundola bato bacontribue te. Ah OK. Ah, koti kati idée na bango. OK. Parce que bato nyonso ba mama mikolo wana baotia makele tomona ba contribution na bango te. Nde totanga na Gabi, ya Gabi, ya Gabi acontribue te. Acontribue te. Mana Sainte Thérèse. Acontribue pe te. Tika boye. OK. Ba liste ebimaka mpe matanga. Ba liste ebimaka te. Bomisa ba liste bato bacontribue. Voilà. Est-ce que comment ezala, comment ezala te. OK. Bazokima nde bacontribue te. Ya 7 ans ya Bellevue TV na Showbuzz eza le 29 mars. Événement ngo eleka ndeni ba billets te kama déjà. En tout cas déjà ba billets vraiment sur 100% comme déjà na 78% déjà. OK. Ya vente déjà ya billets ba billets ke kitoko. Bato ba mposa ozwa billet bakende na Belle Campus pa tonton Patrick. Boke pe na restaurant ya maman Bellevue kandi ozwa billet. To bo contacter ba numéro eza na fiche wana bozwa billet voilà. Billet eza kaka place simple, place standard, ils ont à 10 $, puis place VIP à 30 $. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Venez nombreux, c'est 29 max au Showbiz. Venez vivre les spectacles inédits en live, avec beaucoup des artistes, avec plusieurs artistes, avec des artistes talentueux du Congo et ainsi que d'Afrique Mobimba. Tobombeli bino bainvité spécial, okomona bango oyo otalaka wana, otalaka ba TV, otalaka ba A+, otalaka ba Kinshasa réveille les esprits. Showbuzz est dorénavant le temple et le carrefour des artistes de grande renommée à l'occasion du 7e anniversaire de Bellevue TV. Bellart Productions organise un spectacle 5 étoiles au Showbuzz de Kinshasa. Le menu est royalement à la hauteur de l'événement. Le One Man Show avec plusieurs cadors. Maman Kalunga, Aïda, Marie-Jeanne Bololé, Décor, Maman Moseka et d'autres fauves du circuit. Les femmes batteuses seront au rendez-vous en mode ballet instrumental. Sans oublier les clous du spectacle avec vos célébrités comme Bellevue Kandi, Annie Biassi Biassi, Gesho Engange, Munkina Dacosta, Marina Laba, Vini Malonda, Patrick et d'autres étoiles. Showbuzz ouvert pour tout le monde ce samedi 29 mars à 17h30. À 10 $ simplement, 30 $ pour les places VIP. Passez vos réservations sur 089 020 00 21. Une seule adresse au Showbuzz sur croisement des avenues Colonel Mondjiba et boulevard du 30 juin, en face de la grande concession Utex Africa. À ne manquer sous aucun prétexte. Nigéria, otala partout bokomona bango. Voilà. Tanga bakoma mite bosomba ba billet boya bokozala déçu te. Biso bango na biso toorganiser yango elekaka kaka bien. Peut-être mondi mama Bellevue toorganiser dîner de gala, voilà. Aremetaki ba trophée, ba trophée de mérite, tout ça là. Omoni ke elekaki bien. Papa Ngalfar avandi mpena boye alingisi moto alobi ya mwana Bellevue. Papa pambola ye. Mwana Bellevue. Papa bakisele ebele. Mwana Bellevue makambo asalaka Nzambe pambola ye. Wana nani aloba? Papa Ngalfar. Aloba papa Elomba avandi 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 akisima ya miss. Aloba ça c'est ma fille. Seigneur, merci de ma m'avoir fierité. Seigneur, merci de m'avoir donné Bellevue Kandi comme ma fille. Voilà. La seule fille qui fait la fierté du groupe Simba. Merci beaucoup. Voilà, elle a honoré aussi ses collègues, ses amis, Voilà. Pechanga, Black Line. Ah. Bonne santé. Ça va? Makambo ekende bien. Naza na 7 ans. Yo boza na 7 ans, yo bobo okoli hein. 7 ans 7 ans, ça se fête. Tosepeli. Toza na esengo puisque ya biso ezalaka boye. Oyo eza mama kobina te hein. Pardon? Oyo eza mama kobina. Beta nanu biloko bio. Ah, tozobina te. Ah. Awa pour tout ce qui a trait na leçon, na développement, na changement de mentalité, c'est nous. Nzambe ya nguya, papa Elomba abi papa Masumu nde mpenza alobi yango mwana oyo mpe Nzambe apamboli. Vraiment. Mwana mpe Nzambe apamboli. Soki ozomona ye eloko moko ya sika na théâtre, vraiment azofongola, eza mpena clé. Papa Masumu oto alobi Belvi kana aza clé cinéma. Ah, c'est-à-dire boya ebele par le 29 mars oyo, boya vraiment ebele. Soki ke esali ke matanga nano elimeli te, wana eza mama administration bavanda oyeba nde, parce que Bela Production eza na administration mobimba. C'est-à-dire wana mama administration bavanda oyeba ndenge ya kosala pour que bozala toujours satisfait, bozala déçus te na bato basombi babillet na bango. Ok, lelo madame Bellevue autaki kozwa trophée moko ya meilleur scénariste d'Afrique centrale. Banda comédie ebanda na Congo, nanu esalama te bapesa na scénariste azwa meilleur, abima meilleur scénariste d'Afrique centrale na Congo te. Mais lelo bato baolinga kondima savoir ya madame Bellevue te. Pourquoi? Parce que eza question na biso ya suka, toshite na biso. Ebele ebele. Fille moko boye, Odugukeni, azala na Kenya, azwaka mpe bien. So tiela mama moteka, oteyema te, asala bafilm na te, oteyema te. Mais sikoyo ye place azali, mais Bellevue Kandi asali nini? Abimi meilleur scénariste ya Afrique centrale. Eza facile te. Soki yo ye mama moteka kangaki na Bellevue wana, baleki bandene basima na biso, mais osavoir oyo Bellevue wana nango oza nango te, oyo na expérience, parce que obandi mokala, mais connaissance wana tu n'as pas, oza nango te. Pams, nga nakobotama liboso, mais na connaissance moko boye te, mais moto abotami na nsima na nga ana connaissance ya eloko moko. Ah, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où vraiment beaucoup biso na banda kuna bino. C'est bien votre humble servante, Pam Matondo, autrement dire la star, maman qui a famille Libota. La fille qui dérange, défenseur, il y a Sir Sir, il y a Bellevue Kandi, la patrona, qui est Poutine de l'écriture, Tabita ba comédienne, c'était à Baoba, richesse ya Congo, famille Libota, famille Libota, famille Libota, focus événement, biso, oyo eza le 29 mars na Showbuzz. En tout cas, boya ebele, eza occasion, moto nyonso amona madame Bellevue te, amona Ursule Pechanga te, amona mama Lor Mbongo te, amona papa José Nzita te, Davina Apwa, Linda Coach. En tout cas, eza occasion boya kokanga na bastar na bino bafoto oyo bolingaka. En tout cas, événement eza le 29 mars na Showbuzz. Billet eza kaka 10 $, VIP eza 30 $. En tout cas, bokozala déçus te, parce que prestation wana, en tout cas eloko baosala wana, nano esalama na comédie congolaise te. En tout cas, boya ebele, bokozala vraiment déçus te. Bainvité spécial na biso mpe nano todévoile bango te. Bomona kaka boye Ini Edo aye, bomona kaka boye oh Merci Johnson aye. En tout cas, boya ebele na Showbuzz. Eza mpe occasion lisusu na moto oyo azwa occasion ya kokota Showbuzz te. Mama Bellevue afongoli porte ya Showbuzz na 10 $ ya pamba. Vraiment, bokozala déçus te. Na profite kopesa mbote nange pa papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Mala, mama qui dérange, Regan Ngoma, garçon Paris, Natacha Golala, patron, je te salue aussi. Papa Sam Nkunku, le nécessaire, Jeanne Mboso na kati ya France, Nicole Makalu, mwasi ya bébé. Film na biso, mama Bellevue akomelaki biso lisusu na kombo ya Monene, film na ya Pote déjà esilaki. Monene, bomoni déjà affiche oyo mama Bellevue atie na Bellevue TV. Toza na matanga, toza vraiment éprouvé. Papa na biso Richard Mukoko autaki kotika biso. En tout cas, paix à son âme, mpe ba toute condoléance na toute la famille ya papa Richard Mokoko. Yango peut-être bomonaka film ezokota vraiment na Bellevue TV te. Bato nyonso. Baoloba ba n'importe quoi mpona komba Bellevue, bokeba, parce que Bellevue aza numéro 1, moto akolonga ye aza te. Lelo na plateau na ngai naza nga moko te, naza na noko ya famille libota na nkombo ya Maestro Pouvoir. Nazwa ye vraiment kala, moto oyo adérangeaki Baresi na Decarré na Mura makasi. Toto na biso Pouvoir, baloba akenda wapi, akenda wapi? Lelo vraiment nazalaki na posa nazwa ye lisusu na plateau na nga. De yo soki oza parole moko na ngai, ifungoli na nga plateau na yamba Maestro Pouvoir. Bonjour, bonne santé. Ah, Pams Matundu. Naseki kale bacri na yo wana, obeta wana bamanke bato. Nayebisa yo, Pouvoir Maestro yeyo, santé siko ça va. Nazalaki na Kisasa te, nazalaki na banda ya Kisasa, ya Congo te, mais ya Kisasa. Nalinga kosala makambo kuna, mais est-ce que Pouvoir Maestro de retour avec Fox. Napesi merci beaucoup na papa Faustin Ngombo Kilelo, napesi merci mama BBC Jemba, la maman qui dérange, merci à vous, merci na Serge Mouboulaï, top classe, papa chic, mon boss. Merci à trop. Merci na Plamedi Wizi, Deo, c'est-à-dire ba cameraman moi ya kitoko quoi. Bon, mwindu ndenge moko, c'est-à-dire merci. Pouvoir Maestro, tonton famille Libota, les défendeurs. To bena défendaka pena Bellevue kandi la patronne quoi. Oyebwe Pouvoir Maestro ayebwe. Oyebwe oza no tonton tantine, okosa tonton na zongo soki no te oza tonton tantine. Ok, ah, bazala tonton batantine. Tonton tantine. Badefa defa quoi. Avant nakota, en tout cas na présenter ba condoléances très attristées na famille biologique ya papa Richard Mokoko et puis en tout cas nos sincères condoléances na famille artistique mobimba. Biso oyo tobungisi moko ya biso, papa Richard Mokoko, on est vraiment de cœur avec sa famille biologique et puis baartiste et tout, vraiment tozala uni mpona kolela papa Richard très bien, mpo ye azalaki moto bambilinga mbilinga te. Bato botinda balobaki ya bitumba, en tout cas on est prêt à tout, mais on n'est pas pressé, on est prêt à tout. Na ndenge tout bokoya, vraiment bokokuta biso boye na ndenge tia toye na ba tia tout, donc banoko bazali quoi. Ok, merci beaucoup, Maestro Pouvoir. En tout cas, biso vraiment, toza vraiment mode deuil. Papa Richard akei, atiki biso. Papa Richard, ce que tomoni banda internet ya amata miniature te, base mo boye ya na kombo na été, mais comme si ben censé mo boye balingi basangana ba créer base na matanga Papa Richard, ba créer des ordres. Okokolo. Omoni eza na bato bazanga ba actualité, bazanga ba biloko oyo bakosala ke non ba chaîne na bango etalama. Vous voyez, ce sont des personnes oyo nga abengaka, ce sont des insensés, ce sont des personnes oyo baza basuiviste, balingaka bamonaka eloko moko boye, après bango balatisa yango. Et puis omona eza nango normal baloba papa Richard, parce que papa Richard, c'est un artiste comédien. Balobela ye akufi, mais bosukaka mpona papa Richard, faut batia nkombo ya motu atalisaka YouTube, mama YouTube, faut batia ye. Soki batangi nkombo na ya Bellevue Kandi te, moyen bango batalama ezala te. Balobi aye osala matalana parce que papa Richard abandaki kobela depuis longtemps, aya te, ye aya kaka kowelela soki moto akufi. Papa Richard abeli te mpo akufa. Papa Richard akomi na problème attention. Moni problème attention, soki moto obelaka attention, okosilika-silika te pampamba te, okoki koganganga pampamba te, okosala distance ya molai te, okozala essoufflé te, et puis okoraisonner trop te. Papa Richard aki na problème attention. Kokufa papa Richard te ke non oyo toyoki ke non papa Richard abela, ndenge bango bazalaka bayokaka comédien moko abela, et puis nani atourna mpe na biloko ya Bellevue Kandi, bakotia bacaméra, voilà. Pote aza na kati. Aza na kati, aza na kati ya film. Na film, bafilm mosusu ekota na Candy Star, papa Richard. Ocomprendre? Bon, soki papa Richard abelaki, je te dis, bango balingi baya bakosalaki matanga na bango kuna, bakende kofilme papa Richard ye azobela, si bazokipe te, azokipe te. Mais vu que papa Richard abeli, vu que basali yango te, papa Richard abeli te. Alors batika basotisi wana, babiloba wana baloba wana ke Bellevue Kandi la patronne asungaki papa Richard te. Papa Richard ndako abeli, papa Richard abeli te. Papa Richard akotisa ndako nde ezalaka ke non, toza boye, tosoli boye. Ah bon, lobi lobi ke je suis rentré chez moi, nazwi na téléphone epo bani téléphone papa Richard na charge mingi. Charge mingi, mais téléphone ezalaki ya okanga, donc ye moko akanga ye téléphone na voilà. Peut-être andoko yeba bamalaise, tout ça, nde ezalaka ke non, alakanga téléphone mpona koevite badérangement. Akangi téléphone, akotisa, kokota nde akotisa, kolala wana ke bango asali 2 jours, akufi. Akoti lelo, lobi papa Richard abimi te. Lobi wana bato bayoka, ah mais bavoisin kaka papa Richard abima te boye, ndeni baya tokele motu boye na kati ya chambre kuna boye, moto deja asali nini, ya kufa, ya kufa. Donc yango sikoyo motema malamu oyo Bellevue Kandi la patronne azalaka nango, alingaka komona moto asouffrir te, azalaka reconnaissante. Pams, omoni Bellevue Kandi, soki ata osali bolamu mwa ya moke, ata ya moke kasi osaleli, abosana yango te, abosana bolamu te. Ayebi valeur ya papa Richard be anobenge grand frère na ngai. Alors ye moko aloba yango, ye Dadi Dikambala akufa, mais natikala nani na papa Richard. C'est-à-dire olinga koyoka te que papa Richard akufi, Bellevue Kandi akoma te le jour J. C'est pratiquement impossible. Mais balobi papa Richard Bit akufeli, eza souci oyo balongolaki ye scénariste ya Kandi Star, baremplaçaki Mundirba oyo ya Gola. Makambo ya Gola, alobi soki totali mpe bien, liwa ya papa Richard eza cause nango Mundirba nde baremplaçaki scénariste. D'ailleurs, ya Gola nanu azalaka na programme ya mutu. Tika boye. Ben oui. Ben oui, moi j'ai de preuves concernant ma maladie mentale na ye. Aza psychopathe, aza psychopathe. Yango ye nalingaka mpela kolanda nde mingi te, parce que un psychopathe, makambo mosusu alobaka, ayebaka te. Voye, soki oza psychopathe, okoloba makambo kaka ezoyela motu kaka tika oloba na yo, mais okozwa ta ya koanalyse te, okozwa ta ya kovérifie makambo wana te. Comprends? Aza psychopathe, ye mpena aka psychopathe. Ye alingaka mingi kosatake na ye te, mpo aza na psychopathe. Kolongola motu scénariste, Bellevue Kandi, Bellart Production eza, c'est toute une entreprise. Maison de production. Eza maison de production, eza entreprise mobimba. C'est-à-dire que chacun de nous, chacun ya bato batravailla wana, baza baposte yango basimaka. Donc soki ke non, Bellevue Kandi afulaka bato, apesaka baopportunité. Soki yo tour esili, topesi mpe motu mosusu nini asala nini. Voilà, aza na problème ya motu. Yango aza na problème ya psychopathe vraiment, pas kokipe bango. Bella Production, c'est toute une entreprise oyo motu na motu azalaka na rôle na ye. Mpe mama Bellevue Kandi na motema moko ya kosunga bato, ya kobimisa bato. So tour oyo nabimisaki Pams te, tour wana tia pouvoir maestro, tour wana tia eza problème te. Est ce que papa, bato, est ce que papa Serge azali da scénariste na Bella Production? Même pas. Même pas, azalaka kaka. Eza yango te, papa Richard nde azalaki bongo, atourne te, abanda afuta mbongo. Chaque fin du mois, voilà. Yango te ya Tomoni Rosi Muchopi pa expliqué, alobi ye kuta azwa mbongo, so atourne te, papa Richard azwa, atourne te, azwa salaire chaque fin du mois. Mais barosine, Muchopi, po batourne, faut bazwa mbongo plutôt, il faut batourne. Oza comprendre? C'est-à-dire, est ce que eloko wana fo yango nde ebomisa ye? Question oyo mpa nalingi natuna yango bien, parce que yo mpe oza comédien. Lelo bino bacomédien bolingi bolatisa madame Bellevue charge moko boye, eloko nyonso ekweyela bino bacomédien, ye fo abima ntete nango. Ntango balobaki Bellevue Kandi nde moto asimbi fongola ya théâtre lelo, bato ebele baotya tembe. Papa Richard aza membre biologique ya famille ya madame Bellevue te. Madame Bellevue, soki ntango babengi au secours, aye rapide, parce que ayebi ke azalaki meilleur ami na ye, azalaki grand frère na ye, bawumeli banda kala. Mais bato bazocritiquer, balobi ke ye aya komilakisa kaka soki deya likambo ekweyami, bimisa ye aza la patrona. Est ce que eza censé bato baloba bongo? Parce que bacomédien baza ebele, ndenge nini membre ya famille ya Richard babengaka na Bellevue Kandi po akende? Papa Sabato, je te dirais une chose. Omoni, babambaka libanga na mangue etela. Et puis être leader, leadership babotama nango. Babotaka deya, tobotama deya baleader. So moto aza leader, c'est-à-dire abotama naki leadership. Oyo akomaka leader wana bafokisaka, comprendre? Akomaka leader te, abotama ya leader. Okoyeba yango ndenge nini? Oyeba yango soki so problème moko ekomi, omoko bazalaka ti toyokana ya koloba nini. Mais mwana mosusu wana, ça arrive même na bafamille mosusu, omonaka ti tozela mpamisa ya nani, tozela mpamisa, mais omaki na mikolo na mosusu baza wana oyo mpe baleki oyo mosusu ya mbongo mpe babotama liboso, baza wana, mais bazela bayoka mot à dire epa nani? Pa Pams. C'est la preuve que non, Pams, elle est leader. C'est ce qu'on voit aujourd'hui chez madame Bellevue. Elle est leader, elle est la patronne. Bango tout babanga, omoni moto batiaka le mosusu batiaka kaka kotimbaka no ebeka nani. Bango consciemment bayebi ke Bellevue, elle est la patronne. Consciemment bayebi ke non, Bellevue ana niveau na biso te, niveau ya Bellevue eza likolo. Faut obenga Bellevue, Bellevue azala wana. Mais Bellevue kani so osala acte wana ya kokende na lopango ya papa Richard, papa Richard novanda, eza te ke non po parce que amilakisa, non. Atali signe wana ya reconnaissance wana aye, il faut papa Richard, il travaillait na Bella Production. C'est-à-dire faut nazala wana, faut nakende wana. Et puis morgue ya sana, kolonga papa Richard na morgue ya sana, kotia na cinquantenaire, eza te ke non. Elle a fait ça pour à se faire voir. Ouais. To à se faire remarquer. Bon, na niveau pe ya papa na biso Richard ndenge akoma bakoko tike na sana te so batikaki ye pe na sana balinga ba critiquer. Kaka bango bata liboso ngo mwa ba ya gola ba psychopathe ba ya gola ngo mona ba boloko ko munoko munene. Olobi ngo mona ba boloko ko munoko munene. Kombo na ye bana na munoko na ye boloko ko munoko munene. C'est-à-dire kombo c'est-à-dire ah pams kombo ezobalana na monoko na ye bolokoko monoko munene. Oyebikana mobali akomi responsable papa mwana aza aoyela o mabe na 19 ans apekisa biso tika boye pasha nde. Azwi pasha. Tika boye akotini na pasha. Awa petit na biso. Tika boye mobali moko ba tranquille que tout ça oza petit mwa moke mo. Siko seke bazala ba sans esprit monoko nyonso mobali pasha. Eza monoko pamba. Oh. Oza pasa kasi bongo bona bien na foni non lokola nga pera boloko na kolingi te. Pona nini? Oh mazali ayi to. Ah moi si. Oh, ah moi si elle n'est pas belle, elle n'est pas présentable. Ah bon? Bango faut baluka bana na mike wana a intimider na ba 10 $, ba 5 $. Po bana wana balenga ba 5 $ wana. Po balinga balinga balingana. Mais so pena noko boloko nga tonton pouvoir maestro boye boloko na nzela na nga oleka te. OK. Yagolo oleka te. Miso lelo kuna parlons même pas. Oleka te. Nayebaki kotanga ye. Ah mais nabi Pams ah totie babino totie bango te bapusana te bapese te bango nde bapese te basolo bango nde basolo bato bayebaka même pas bato bayebaka ah mais omoni likambo aza ni boloko aza te sans tâche ah. Tika boye, tika boye. Sans tâche nde ya bolokoko. Likambo ya bolokoko. Nakanda makambo na likambo ya mokie. Te nandimi te sans tâche te. Je vous dis la vérité. Bon, pourquoi les sans tâche? C'est vrai ça. Naka koluka ye nako patrouiller ye ye. OK. Eh. Tala. Pams. Bawana baoloba bongo parce que baza makoki wana te. Voilà. No niveau papa Richard. Batie nani na sana non, c'est pas tout propre. En plus mpe ntango tokendaki kuna baambome na sana okoka kovanda te parce que sana déjà solo. Et puis eza rempli basoda babomi kuna Est bango tu baye batia bango na voilà baza soki ba 1500 combien de morts. Sikoyo ata motu akufi mo bato bangirangi wana baselema bakufa bakina na sena baotinda baevaki ya bango bokende te bokende awa te kuna bokende place mosusu. Bato nyonso bakoreya wana baodégage bango. Bellevue kani na motema malamu ne atika pena papa Richard kuna ekosimba te alongoli ye atie na cinquantenaire. Est ce que tobengi esila apesa biso mbongo? Sila apesi mbongo te. Est ce que tobengi esila apesa biso mbongo? Sila apesi biso mbongo te. Akabaka mpe, balobi akabaka te. Akabaka mpe te, akabaka mpe te. Yango akamwisaka nga bazuma ti bozalaka kuna bozuma libanda ezoyitela bozuma libanda ezoyinda. Tala zuma nga na kokonana na biso ko mètre fois. Oyebi ngano mpesi tovanda ngano mpesi touta na biso ko mètre fois. Bouta mpe na ye. Toyebi yebi ngai toyebi bien. Bon système ya Chizum. To filmer so filmer obeti 3 2 1 0. Action. Yesu alongola siko 0. Ambuluba ti. Achona na Chiluba. Chizum. Wana action na ye. Wana action ya Zuma. Bandela na comprendre te. Omoni Babeli Wiz. Bon on finit direct. On passe action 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 to action. 3 2 1 0 action. Est-ce qu'on va 3 2 1 Chizungu. Action. Ok. C'est que lelo aloba koloba action parce que lingala evandi na. Kasi lingala evandi wana sikoyo kozala trop meme na babiso bato ebele ebele wana bakinois solo solo e lingala ekoti sikoyo mwa pakomi fier wana. Mais devant moi akoloba te. Voilà. Devant nga akoloba te. Onga mpenza pena zuma pena peza na te. Na bien pams toza toza yo yebi. To na ye toza bato. Je suis pas ingrat na ba mama ya vrai. Tango na ye famille libota sika ta ndenge nazalaki nata nde sikoyo yakomi loba na ah ochange makasi. Pa Faustin loba pa Faustin za mwana yakomi ochange makasi. Mais bango matama ezozwa place ya monoko. Bango eza nini? Bango eza nini? Babiloko bamelaka nanu d'abord et puis na bamai oyo evandaka bango baresi bamoura tout ça bango baleki tu bamai bazwaka ya biso bamibali kasi te bapede pede kasi pede ti yo ntango pede obimi na mwa mobali siko mai wana bino basi eza place moko ekendaka ti siko bango ekendaka. Yango bakokoma mabumu minene. It's okay. Petit baresi petit baresi bazalaka de carré. Appétit. Ah, ce sont mes petits. Ok. Parce que nga na biso ko toyebani bien. Biloko mosusu oyo bameka bakotisa pouvoir esimba te. Yango mo tobendana. Bato te ebele. Tala, baza ebele. Nakotangi ozaki ngani. Bamiso bazo bakombo batonton batya liboso mpo bakasta. Ce sont des tontons tantines. Voilà. Lelo balobi ke bino bato ya famille libota bodeside bato baya matanga te, bokomi ocreye badésordre na bamatanga ya bato, bokomisi matanga ya papa Richard ya bino. Okoloba nini? D'abord, ce que moi j'aime chez nous, la famille Libota, nous tous, nous sommes des intellectuels. Très bien. Et puis nous tous, tu réfléchissera mieux que bango. Nous, on ne peut pas décider que non. Voilà, ils ont réflexion trop banale. Ils trop banal. Est-ce que pour maman Bellevue, to biso, ba communicateur na ye, to ba défendeur na ye, to ba que non, muto ya matanga te non. Papa Richard pour na Congo mobimba ba bato nyonso tout. Ba na bango matanga. Tango ya matanga wana, ko filmer lo biso te. Voilà. Yo filmer corps elali wana, mais bo filmer ne bio na bino. Vous comprenez? To bon biso comme susu que non, pam sa bengana nga. Eh nga na filmer petite wana MK, petite wana makolo baluka wana, petite wana MK wana. Abi amoni biso na sens te, oza malonga te. Kokola na ye kuza kola na mayandi tika, kola na bumbu na seku na ngai pa. Mwana bumbu. Ah mwana bumbu na seku ta mai. Moi pont oyo pont wana yaka ni wizi, pont oyo ekaboli bumbu na selembao. Kota wa seku na. Akola kuna. Voilà. Eh akola kuna wa yandi bituma suba kuna mbetu kutu bani pecha moso asubi na babiso on va ba quartier so subi bani to bini to miso na quartier to komo wola yo. Abeti wa pecha MK la tema tema na te pams. Ola se bena kusele bena biose bena moi si vous na besoin soldat. Merci. Eh. En tout cas félicitations ya pams. C'est bena bien. Bongo ba ya matanga. Bino ba oyo ba ke non neti et comme ça nga il a un beau frère. A bala ndeko na biso matete ya Dudu Supu. Ah, Dudu Supu. Ya lobi ke moto abanga moto aza te ya oya babunda. Beau frère. Za beau frère, yango beau frère. Mais soki olingi okende bandenge moko boye nakobosana. Nakobosana. Nakobosana vraiment ki beau frère, ki beau frère tobokisanga après na palais na ndenge matete wana ti. Na ndenge mongo tobongisa. Etiaku tout ça tobongisa. Mais soki ngo yala bandenge boye na oya. Ponga simbano nyonso mais kosimbela nga Bellevue Kandi la patronne. Voilà. Dudu Supu tala simbano nyonso mutu nyonso tout mais Bellevue te parce que nga nayaka mabe pona Bellevue. OK. Bellevue Kandi nga nayaka mabe pona ye. Bokomisi matanga ya bino. Tokomisi matanga neti biso d'abord Bellevue Kandi aza actrice comédienne. Comprendre? Ouais. Akufa aza acteur comédien, aza artiste comédien. Ouais. Mais c'est normal, eza biso ba artiste comédien. OK. Te balobi ya famille libota, bakomisi yango ya famille libota. Eza moyen ya kosundola bato ba contribuer te. Ah OK. Ah, kota kata idée na bango. OK. Parce que bato nyonso ba mama mikolo wana baotia makele tomona ba contribution na bango te. Nde totanga na Gabi, ya Gabi, ya Gabi a contribuer te. A contribuer te. Mana Sainte Thérèse. A contribuer pe te. Tika boye. OK. Ba liste ebimaka pe matanga. OK. Ba liste ebimaka. Bomisa ba liste bato ba contribuer. Voilà. Est-ce que comment ezala, comment ezala te? OK. Bazokima nde ba contribuer te. Yango mani ke non, bokomisi matanga ya bien tokotala bino pe o te. Voilà. Bellevue Kandi ani prête ya kokanisa bobseka eleka pe kitoko. Eleki pe calme eleki bien pe. Voilà. Mais sikoyo akokomisa ngo ya ye moko te. Po eza pouvoir te mutu akufi. Mozalaki ngambo akufi, c'est normal famille libota, faut que to bakundanga. Mais eza ke ya papa Richard, et puis papa Richard pe kuna tuna, atuna bilo na bango. Atuna kuna pe. Mais oui, bokima parce que bwana eloko te, parce que bwana mbongo te, bozokima, bozosundola. Voilà. Boya nde olela boya boya. Mais so boya loyenge bomo pe loyenge. So boya loyenge tokoya tata. So boye normal, bosama mabe bofilmane bino na bino, na insiste, bofilmane bino na bino. Boya kofilme Bellevue Kandi te. Po Bellevue Kandi aposa bino, aposa image na bino te. Po aza na biso ba communicateur na ye oyo tosalelaki mosala. Bino bokoya kofilmaka ye te. Voilà. Lelo Mama Bellevue atiaki affiche ya 7 ans ya Bellevue TV na Showbuzz, eza le 29 mars. Événement ngo eleka ndeni ba billets te kama déjà. En tout cas déjà ba billets vraiment sur 100% comme déjà na 78% déjà. OK. La vente déjà ya billets ba billets kitoko. Bato ba mposa ozwa billet bakende na Belle Campus pas tonton Patrick. Boke pe na restaurant ya Mama Bellevue Kandi ozwa billet. To bo contacter ba numéro eza na affiche wana bozwa billet voilà. Billet eza kaka place simple, place standard, ils ont 10 $, puis place VIP à 30 $. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Venez nombreux, c'est 29 max au Showbuzz. Venez vivre le spectacle inédit à live avec beaucoup des artistes, avec plusieurs artistes, avec des artistes talentueux du Congo et ainsi que d'Afrique mobimba. Tobombeli bino bainvité spécial. Okomona bango oyo otalaka wana, otalaka na batv, otalaka na baaplis, otalaka na banigéria, otalaka partout, bokomona bango. Ntango bakomami te, bosomba babillet, boya, bokozala déçus te. Biso bango na biso toorganisaka yango, elekaka kaka bien. Mama Belve toorganize dîner de gala, voilà. Aremetaki batrophée, batrophée de mérite, tout ça là, omoniki elekaki bien. Papa Ngalfar avandi mpena boye, alingisi motu, alobi ya mwana Bellevie, apambola ye. Mwana oyo Bellevie, kaka bakisele ebele. Mwana oyo Bellevie, makambo asalaka, Nzambe pambola ye. Wana nani aloba? Papa Ngalfar. Aloba, papa Elomba avandi, avandi, avandi nsima ya miss. Alors, bah, ça c'est ma fille. Seigneur, merci de ma m'avoir fierté. Seigneur, merci de m'avoir donné Bellevue Khan comme ma fille. Et voilà. La seule fille qui fait la fierté du groupe Simba. Merci beaucoup. Voilà, elle a honoré aussi ses collègues, ses amis, ses Pechanga, Black Line. Ah, Nzambe ya Papa Elomba bi félicitations. Papa Masumbi de Mpenda lobi. Ah, ya kobwano yo pe. Ah, Nzambe apambola. Vraiment. Ah, di. Ah, mwana mpe Nzambe apambola. Soki ozomona ye eloko moko ya sika na théâtre vraiment. Azofongola eza pena clé, hein. Papa Masumu oyo alobi Bellevue Khan aza clé. Cinéma. Ah, c'est-à-dire boya ebele par le 29 mars oyo. Boya vraiment ebele. Soki ke esali ke matanga nayo elimeli te, wana eza mama administration bavanda oyeba nde, parce que Bela Production eza na administration mobimba. C'est-à-dire wana mama administration bavanda oyeba ndenge osala pour que bozala toujours satisfait, bozala déçus te na bato basombi babillet na bango. Ok, lelo madame Bellevue autaki kozwa trophée moko ya meilleur scénariste d'Afrique centrale. Banda comédie ebanda na Congo, nanu esalama te bapesa na scénariste azwa meilleur, abima meilleur scénariste d'Afrique centrale na Congo te. Mais lelo bato baolinga kondima savoir ya madame Bellevue te. Pourquoi? Parce que eza question na biso ya suka, toshite na biso. Ebele oyebi, batisi baebele. Fille moko boye, Odugu azala na Kenya, azwaka mpe bien. So tiela mama moteka, oteyema te, asala bafilme na te, oteyema te. Mais sikoyo ye place azali, Bellevue Kandi asali nini? Abimi meilleur scénariste ya Afrique centrale. Eza facile te. Soki yo ye mama moteka kangaki na Bellevue wana, baleki bandene basima na biso, mais osavoir oyo Bellevue nango oza nango te, oyo na expérience, parce que obandi mokala, mais connaissance wana tu n'as pas, oza nango te. Pams, nga nakobotama liboso, mais nanga connaissance moko boye te, mais moto abotami na nsima na nga ana connaissance eloko moko. So sikoyo na tie orgueil na oyeba te. Oyeba te, voilà, yango ayeba mpe kokoma te. Yango ayebaka te, yango ayebaka te. Yango wana nyokola ve na biso abeda chou. Ya lule, ok. Kema okoma mpe baide ekomi osi ave akomobeta barépite. Na tourna film na nga mo boye, kota film yango etutu, na tourna film na nga Affliction, na tourna Affliction, navandi boye, na nga poto abengi ngai, akomeli ngai bisinga: "Ah, mais film no tourna film na ngai na internet, bokota na chaîne ya Kilelo News TV ya Liza Matima na bisengo te." Film wana tourna, ekota na chaîne ya Liza. Nga nasala scénario, makambo ya film na ngai, mais tipara wana atali nanga nabosana, nabosana, atali, azwi mpena tableau moko ya bango kuna na tableau na nga. Film na tourna banda so na 2000 2020, non, 2020, idem. Même histoire. Na komai film ya liboso na atiaki alansaki mpe film. Nga bango bakoti film yango kala mingi te. Yo okotisa ya liboso, badoso bayibi idée na yo. Oui, bayibi yanga. Ok, wana film wana nana akomaki yango? Film oyo bango oyo moto akomi wana, yebi te, bango fusa mama motekela bango ekotisa film ya chaîne na bango, yango bakangakangela nga film yango nakomango depuis 2020. Bakota na Kitoko News TV, Kitoko News TV, omona film na ngai eza na Affliction depuis, ça date déjà depuis 2020. C'est bakoma bango beta baplagiat, bayibi boye, bazali bayebi, basali, bakomi film nanga Affliction. Affliction eza synonyme ya tristesse. Tristesse, c'est-à-dire mawa. Bongo bango bake kokoma film ya tristesse, bakokaka kolela kuna, bango baza na expression ya tristesse kuna. Bakomaka bango te, mais bakokoma film yango ya mawa. Botika baplagiat ko, ça prouve que. Soki botriche ya ngai. Bon ya madame Bellevue. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso bato ba retenir nini pe ba mbote na bato nyonso balinga ko maestro au pouvoir. Merci beaucoup na Serge Mboulay top classe papa chic merci na opportunité pe na confiance to pesi pouvoir maestro cette fois-ci bato de Moïse na kosimba ngo kati na suka. Merci na Plamedi Wiz ya kibo ba caméra na caméra merci na Deo merci na papa Faustin Ngombo Kililo, mon papa, hein, Voilà. papa tika nga tatu maman pouvoir ndenge nini, tu vois bien. Merci na maman BBC Jemba na maman qui dérange. Voilà. Merci na Feli, Feli Wawina, papa na Farel Wawina. Merci na Prince Jésus Yeye, merci na ingénieur Issampai depuis Canada. Merci na Tutu Emmanuel Salah depuis aux États-Unis. Je dis un grand merci na bato balandi biso. En tout cas, vous s'abonner ma casse famille Boto, bopesa pouvoir maestro Fox na Top Class MTV. Ok. Top Class MTV, vous s'abonner. Hein? Bolanda nga pe na Kilelo. Kilelo. Voilà. Papa, papa, papa Faustin. Na Kilelo, ba tsaba ndeko top famille Boto, bopesa nga pe Fox na Top Class MTV, vous s'abonner, vraiment vous partager l'émission et ça vraiment bien. Désormais pouvoir maestro de retour devant vos postes téléviseurs. Merci beaucoup. Pour contacter un numéro wana. Voilà. Pour contacter ça vraiment bien. Merci. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso bo s'abonner, bo liker, bo partager vidéo. Ba commentaire na bino wana esala biso pe bien pour to améliorer ko sala bino musala kitoko makasi. Mot de la fin na nga pona émission ya mukolo na lelo, ezake bo retenir kaka ke le 29 mars événement ezaka moko na Showbuzz. En tout cas na 10 $ ya pamba, okota de Showbuzz 30 $ eza VIP. Na profiter kopesa mbote na nga na Poutine de l'écriture, mama koma koma tabita ba comédien nzete ya ba Obama mama tout est accompli, c'est Bellevue Kandila patrona. En tout cas mama ba sincère condoléances toyebi ke, na minute muteme eza ya kozoka, mais Nzambe nde mutu apesaki ye pe mutu azwi papa na biso Richard. Merci beaucoup à Davina Apua, merci aussi à Cardozo Mille Esprit, je te salue Maria Longondo bambote no ebele, mama Gina Mabiala bambote no ebele, la mama chérie ya mwasi na base ya Londres mobimba, nayebi ke bakoya na cérémonie, mama Germaine Makiese base ya France. En tout cas boya ebele, bo s'abonner, bo liker, bo partager vidéo, vraiment ekosala biso bien. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.